bakozela kufa na yo nzambe azobakisela bomoi bakozela kozinda na yo kola kobimisa yo bakozela kobeba na yo kola azobakisaka kondima na yo. Amen. Kola pambola biso nyonso na kombo na kona biso Yesu Kristo. Amen. Oza moto na esengo bien aimé parce que on se retrouve liboso ya nzambe ya solo. Ebele na tango bazo tambola bazo défiler bazo beta bambonda mandanda epa na nzambe moto ya kufa seki mabele kanga ya zana bomo ite. Chibaza lelo. Banza nobaki na lobaki vendredi ke banzambo ba trône na bango esuka ka na bamboka na bango. Moi ba trône ya mike parce que toujours parler sur les trônes blancs. Moi ba trône ya mike. Mosu trône suka na opala. Oya yengwete tala ya opala kaka suka wa. Amen. Waso na moto na opala usilikate. Nalobi ke nzambo na yo trône na Yesu kaka na mo opala wa. Azaka libérateur ya bambole. Wewe nzama kwa watu opala. Ba yebi Moïse libérateur. Moi trône ya mokeka na territoire ya opala. Mosu territoire etre suka na bakongo pona bakongo. Nzambe na bakongo. Bodudi ya Kongo. Esu yikaka wana. Amen. So ya wana kisangana esa lokote. Esa lokote. Oya bangande suka kwa na territoire ya uma. Na Jerusalem na ngo ya sika ya umanga 1. Wando kwitu ya bango trône zawa na nzambe na bango. Nzambe azobela kama fièvre. Nzambe azobela kama malaria. Nazo grâce ya komona nzambe na bango pena na miso boye. Tofandi pe na police mbele ya moto azoka nzambe azoka malili. Fièvre beti nzambe. E papa na yika kana mona yo. Ah mais merci moi na ko saté des malamu te. Ah papa saté bien te. Como yo ko za kisi te. Abi kisi kasi na komela wa ba hospitali musika. Na gosela ordonnance ya wangabi lo kwa fièvre za makasi meana no paracetamol. Na komi kopesa nzambe kosa ya komela paracetamol. Mais ya biso nzambe na trône eza très élevé. Trône moko illimité. Sans limite. Aza nzambe ya mindele, aza nzambe ya baindo, ya bandundu, ya barase nyonso. Amen. Oze moto za na esengo. Esa la kesengo eza kana pona ba voiture te. Voiture za kama nzanze matiri ko na caoutchouc. E mataka peli ko lope na ba mabanga. Amen. Même otambo na injulukable na machwa panga. Na perpète. Mbaki nazaka moto esengo. Amen. Ozo tambola pato esengo. Ozo ka jure esengo. Esengo pona ndima nzambo trône neza illimité. Amen. Règne na ezalaka pe na suka te. Son règne n'a pas de fait. Mais bango ba règne zo suka. Esuki atikeli mwana. Ya mwana pe suki atikeli mwana na mwana. Bayokulu bazwi bokonzi zo suka kati eko sukaka. Moya biso bokonzi. Ezanga ebandela pe zanga suka. Malola ba election ko zalate. Mandat pe ko zalate. Abotaka pe mbui na moto na yete. Nzambe nini kitoko boye. Kola pambo na kombo na Yesu. Amen. Osala choix ya kitoko bien aimé. Tawa na sabe Yesu kozangilo lezaka yo moko. Onyoso za polele pona yo. Eza kwa kile tansela yango boye kokota ndio zangilo la. Mewa nzeleza polele. Zamba sa fungole kuke ya lola pona yo. Kota kaka. Peo kokota na kombo na Yesu. Amen. Nzamba kosala kwa sala kinani asaki lote na Sodomu na Gomora. Presoki nzamba sandimi ya kotika yote. Amen. L'autre linga hésité les deux anges. Amen. Basimbi na loboko moko na kamwa ka deux anges loboko moko ndengini. Babi les deux anges les saisis par la main. C'est que ange ni balé pendant ce loboko comme moko. Très bien. Amen. C'est que loboko moko de sala ka musala. Amen. Et ko kangona makasi. So mo ni loboko so mo ni sengi bisapite. To ko kangona makasi choko talola. Amen. Sina ote ya pona zona makasi choko talola. Amen. Puis okokota lola au nom de Jésus. Nzamba kosungoti okokota lola.
ba faiblesse no anazama kusungo kolonga ngona kombo na Yesu. Amen. Nzamba yuko pona moto te po sima mikola sundola ye. Nzamba zanga bongo te. Emunga sepela kana nzembo ya tipo na mama kasi wana yemba bien. Ayemana bolingo Nzambe alingi ngai ezali pona kitoko te, ezali pona mayele te, ete ya pona kakanga. Ezali pona koyemba te, ete ya pona kakanga. Kasi ezali pona bolingo alingaki ngai utakala. Oh, quelle grâce, la grâce étonnante de Dieu. Kolo Yesu alobi boye, motakoki koya epai na ngai te, obelese kombo na ye komamba na papa na lola ye. Gana yo gana yo tokangola mimobimba kati na Yesu. Yande ba mama bien. Gana yo tokangola mimobimba kati na nzoto na Yesu. Etumbeza ya biso te o kasi ya Yesu Masia. Biso tosimbi kaka elonga kati na maboko na biso. Oza kolenga nini ndeko. Ndeko anga kobanga te, zala na mbawa te. Biso na yo topona makina no mokili esalemi te o. Nzambe akoki kopona moto te pabungisa ye nsima ya mikolo. Epai ya Nzambe, c'est possible. Ekokoma tota. Okolinga Nzambe ndenge nini ye? Tawana nozali kolingata mozala niwa yo te o. Bibili ya buku mosato elobi, biso tolingana kati na biso mpo mokili bayeba tozali ya Nzambe. Koswana mpe kowenda neuti wapi yo ndeko wanga. Kolingana mpe kowenda neuti wapi yo ndeko wanga. Biso nyonso bana ya papa moko kolo Yesu Masia. Biso nyonso bana ya mboka moko nde liloba ya Nzambe. Kowela nde kowela neuti wapi yo ndeko wanga. Nyonso se papa oyo eleki nyonso faites attention, trône blanc pour tellement. Amen. Donc comme il y a un trône blanc, nous avons un tableau na biso chronologique, il y a un événement après enlèvement à l'église. Comme on a trône blanc, ils arrivent. Amen. Totangi yango na mokanda ya Apocalypse chapitre 20 verset 11 à 15 totelemi likolo potokota. Zabaze bien. Tipo na yembaze mo kitoko. Amen. Zaka bien. Zaba ponanga na bunga lisusu. Bango na bakoka passe. Tangela biso docteur nangeje nga miso se komi ya mobange ko kashu kotanga tema molili ezali awa. Apocalypse ezali chapitre 20, le 11e verset jusqu'au 15e verset, nous lisons au nom du Seigneur. Je vis un grand trône blanc. Simana mona kingwende moko ya monene ya pembe ya bokozi. Toba tokosimba pourquoi trône blanc, on comprendre nango eza pembe pona nini. Et celui qui était assis dessus. Pe moto moko afandi likolo mibale te misato te mina ite moko. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face. Et il ne fit plus trouver de place pour eux. Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône.
Des livres firent ouverts. Babuku ebele fungwami. Et un autre livre fit ouvert. Pebuku mosusu moko kaka yangoza kebeta yaka moko pe fungwami. Celui qui est le livre de vie. Buku yo moko nde babengi yango le livre de vie de l'agneau. Et les morts firent juger selon leurs œuvres. Pe bakufi basambisamaki moto na moto kolandise. Après ce qui était écrit dans ce livre. Kolandise oye komami na babuku wana ebele. La mer rendit les morts qui étaient en elle. Bakufe zongisi bakufe zali katikati na yango kufaka na mai mai akozongisa yo. La mort et le séjour des morts. Kozongisa yo. Ditozele tutaka yo kobima moto nyonso akosekwa. Amen. La mort et le séjour des morts rendirent leurs morts qui étaient en eux. Kufana wale zongisi bakufi yo seka mabimisi. Dixième bimisi kamba bimisi loso kwe bimisi tout bokende na trône blanc. Et chacun fit juger selon ses œuvres. Oui, la mort et le séjour des morts firent jeter dans les temps de feu. C'est la seconde mort, le temps de feu. Quiconque ne fit pas trouver écrit dans les livres de vie fit jeter dans le temps de feu. Abwakamaki na litumbu na moto tofandi kola pambo l'écriture na kombo na Yesu. Nazora siroke jugement ya Nzambe ezali. Amen. Omata okita jugement ya Nzambe ezali pona moto nyos bazui na babola. Batomiye na batomike jugement ya Nzambe ezali. Moto akosa te otamani tomela tolia, tolata, tolangwa, tosepela, tosela kufa, tokufa. Okufa me après liwa kosambisa mezali. Lia, mela, lata, sepela, sala ambiance na yo me okukufa après wana okosekwa. Pona koleka na jugement. Amen. Tosimba ki en réalité na kati na Bible trône ezaka moko. Ezaka mibalete. Amen. Mais moi, babengi yango trône de gloire, kiti na bokonzi ya kembo. Babengi yango soit trône de grâce. Babengi pe trône ya colère ou trône ya trône blanc que totangi ya kowana. Komona te ke zaka bangiti ya bokonzi ebele, ezaka ka moko. Peka moto moko nde afandi. Amen. Mais to ba ke le lonzamba ba abano na trône blanc te non afandi kuna te. Le lonzamba afandi na trône de grâce. Quand on simbaki boye na mokanda ya Esaïe chapitre je crois 6 verset 1 quand de tobandra ki na onde ko ya katende opesa ka biso sur passe. Balobi ke na kufa ya roi Osias. Autant na ndako na Esaïe 6 1. Abi à la mort du roi Osias bamoni Nzambe afandi na trône moko eza très élevé. Et tombwami na likolo koleka Peba moni songe ya robe na ye le pas de son de donc ya ilamba na ye ekiti ezipitable. Amen. Zana trône Nzamba lati robe na ye. Ta pleine bien que ça très élevé bilamba na Nzambe wana elongwiti wana trône élevé ezopani likolo ya table. Amen. C'est-à-dire que pour Nzamba fond de la trône na ye bilamba na ye songe zipatable il faut kufa ya roi moko ezala manifester. Ah yo komi na note. Mais tu vois que songe elamba soko simbi yango makila na ekatani. Amen. Tomoni perita zore na yeba na boasa ke tango na ina makoya na butoro mwinga na binga na esenge loko mosute. Zwaka songe elamba na yo ozipela ngarite. Kozipela ye lamba bo erita jingolo. Un Moabite, un peuple de malédiction, à côté de Bana Juda, et pas un homme riche à réclamer Elamba. Tosima qui na Ezekiel 16 et 8 ezolo ba boyenza ba ibisi Israël betala yo moto na bosoto. Na lokoto kati na makila. Kati na babi kepo. Ozalaki moto pamba. Osundolaki na zamba. Mais tango no ekokaki. Le temps des amours. Na la kisi yo bolingo na landio. Na visonge na ngai ya robe na zipeli yo okomi ya ngai na sali fidelité na yo na sukoli yo
na wangoli magarasa yito comprendre que songe elamba ekataka makila soki zamba asembela sombe elanga ya elamba asali boyokani nayo pe okomi ya nzambe songe elamba ezalaka la grâce. Amen. Yango tomoni tango rwazo kufa osias de songe ya bilamba na nzambe kiti na kati ya temple ya nzambe. Or temple ya nzambe ezalaka nde biso peuple ya nzambe. Roho ezana ni Jésus. Ndike makolo Yesu azokufa nde nzambe afai na trône ya grâce na ye. Leo nzambe aza na trône ya grâce soko luki songe elamba na nzambe dans l'assemblée des saints. Awo ndimango na kilo ndenge nini kobangaka te frère. Betaka to na lingomba no ke l'assemblée des saints de trône ya nzambe kitisa robe na ye. Mais la bête la kapia enseignement. Tango zui la kisio so zui ngolumbala moko. Peuple ya nzambe za kande biso. Songe elamba ya nzambe zawa. Balinga te zo monana. Ata wangani na polele mena wesi akondima. Simo kabisa ngabi papa mutei mobimba ya nini yao ya nini ya kitawala. Na otea na mboka mo quelque part tembe otea mboni batu alokuta. Simo kabisa ngabi papa kapani osalaki na landaki ona wesi osana nzambe solo. Toke de to buka lingomba na ngai oyo tolongola bandena makonzi toto l'église assemblée des saints. Toke na ba frère to pakola église na ye. Tolongoli ya ngai meyo kufanda nao na bato te ayo. Oti na kitawala okolongo te na assemblée des saints te. Awa ote ya il faut ande mobile. Assemblée tiende lingomba ya mibali. Ole otondi te komatawa te. Ba frère baza ba terrible. Bon, moi mituna okomi kotomboka. Okomi kosilika. Zonga na onaba olia otonda. Tango kosanza kitoko. Amen. Donc tango rozo kufa mort ya Christ, pile aloza bana trône de grâce. Azo benga bato. Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Je vous donnerai du repos. Quiconque croit à la vie éternelle. C'est quoi zo one ou ya grâce? Au croire na Jésus na kati ya grâce ya Nzambe. Kombone ko na kati ya livre de vie de l'agneau. Amen. Bon on bien. Amen. Mais trône ya grâce wana eko chanjaka. Et comme appelle trône ya colère. Trône blanc. Amen. Ya moto zonga ki muke na ce qui a été. Toi dis ce qui a été c'est ce qui sera. Ce qui s'est fait c'est ce qui se fera. Tosima qui peut Salomon afin d'appeler à deux trônes. Amen. Trône est monté de la 6 degrés. Zinga ya trône il y a des lions. Pour la place tu es arrondi comme 7e. Qui te donne na ivoire pembe ya njoko. Biloko tuanga ya makashi. Amen. Pembe nous se force na na pembe ya njoko. Lion bigi saka. Lion bigi saka te. Amen. Trône za blague te. Opusa wana ngulu te po ba lion ba fandi 12 lions. Oyo ngambo. O Yesu alobi ke tango na fana kitu na bokonzi na ngai. Bino pe ba yeko ibo fana 12 trône. Tukosambisa mokili. Ezate ke Pierre pe ko fanda moi quelque part. Barthélemy pe kote oyo, Tade ngambo oyo, Like ngambo oyo, Matthieu pe koto sali nzamba ko sambisa mokili na enseignement ya ba apôtre. Amen. Ndamoni babi tokosambisa mokili avec 12 trônes ngana fandi na bino bo fandi. Ezatenge na babi ezatenge Pierre afandi, oya afandi, Matthieu, Barthélemy, Tade afandi, Thomas afandi, ba fandi ndeba kosambisa yo le kawa. Yo ibaki ponduna bilanga na bato. Allez, okena lifelo. Yo le kanga bongo te. C'est-à-dire que Dieu va juger le monde dans enseignement ya ba apôtre. Amen. Tobaki ke Salomon avandaki na deux trônes. Trône ya 6 degrés. Ezalaki esalaki na ivoire pembe ya nzoku. Pe ba lion basawana. Oyo ezalaki mpo na jugement mpo akataka makambo. Mais ezalaki mpo na litier. Amen. Tozoki wana mokanda ya Cantique chapitre 3 je crois na verset moko babike. Balobi Salomon misali litière moko na nzete ya Liban. Amen. Nzete yeuti mosika. Nzete oyo nabaki na Jérusalem batete ezalaki na Jérusalem ete. Mais au lieu de nzete moko ya Jérusalem asa nango litière wana eza lokola trône portatif. Lokola tipoi oyo bakumbaki nango fayulu na mbandaka.
litière yango wana napesi ka exemple nakoti na posetene mpo oyeba yango adi batiaka kiti malamu bazomema nango mokonzi. Amen. Yango eza pourquoi yango eza mpo emema royaume ya Nzambe partout tipoi wana. Amen. Okomona ye ni différence entre tipoi ou bien litière eza trône portatif na trône ya ivoire. Amen. Taba différence yango okomona ndenge nini tosala ba différence bamona ke deux trônes wana ekeseni. Docteur Eugène zwana no biso katik de katik 3 kote otoche trône d'ivoire yango wana trône d'ivoire ezala omona différence nango kote ezali litière todi litière eza trône mais trône ya komemaka yango trône litière yango wana soko ozwi kote ya nini ya trône d'ivoire okobotanga wana zoyeba biso jekuleza na 1 roi chapitre 10 verset 18 à 19 tanga na noa jekulu fezalaka wana. Le roi fit un grand trône d'ivoire. Olobi asali trône monene ya ivoire tomoni présence ya ivoire awa. Il le couvrit d'or pur. Asipi yango na wolo koesakaka ebonzambe. Ce trône avait 6 degrés et la partie supérieure on était arrondi par derrière. Ezalaki na 6 degrés nde okuti ye partie ya likolo ya afanda c'est-à-dire apesaki na 7e. Eza arrondi par derrière. Amen. Ok. Il y avait des bras de chaque côté du siège. Maboko na ngambo na efandelo maboko eza watika na eza baro ya boite. Obi ya kiti ndenge oche wana ce sont les bras de la chaise. Ok. Des lions étaient près des bras. Tomoni présence ya ba lion pembeni na ye. Et 12 lions sur les 6 degrés de part et d'autre. Et 12 lions bazawana de part et d'autre. Amen. Il ne s'est rien fait de pareil pour aucun royaume. Et ça va bongo tena mokili mobimba. Kendo siri ça? Ici. Et c'est bien. Les 12 lions sur les 6 degrés de part et d'autre. Oui. Et il ne s'est fait rien. Soukatawa. Ok. Tout le monde côté à trône à Ivoire, tout le monde que Ivoire les a dans le Où est la puissance? Amen. La force. Tout le monde peut pas lion, bazali, on a d'abord 2 lions, na 12 lions. Donc 12 apôtres et l'enseignement des 12 apôtres à Gossambi, ça n'a pas moqué. Je peux comprendre 2 lions, vous avez la montagne à transfiguration. Donc on a fait qu'on a trop, on a besoin de pétrole. On a fait une trône, 2 lions pe bayak. On est à gauche, on est à droite. Et dit dans Moïse. Amen. Tant qu'on dit lion, on a déjà jugement colère. On lui a dit misagate. Amen. On dit la colère du roi, c'est comme le rugissement des lions. On va regarder un proverbe pour moi que les lions sont pardonnables. Alors qu'il a Proverbe chapitre 19, verset 12. Voilà, Nanaï. Est-ce que tu es d'accord? La dame est encore à moi enseignement. La colère du roi est comme le rugissement des lions. Alors, il y a mon conseil, ça le voit à Congo, à Kos. Il dit que dans le trône d'ivoire, tu vois une colère des alliances. Amen. Il y a que ça, mais ça va nous pousser à nous au Pasuki. Mais tandis que dans l'itière, où est un trône portatif, Tipoi, malgré qu'on coupe à mon conseil, il y a un tambour qui n'a pas monté dans mon état à Boutou. Amen. Alors pour tanga na ngopo bateko ba yaki te ba comprendre yango bandeko ndebo sunga kabiso ko na pena Michel 4 chapitre 3 le 7e verset. Le 7e verset. Tangela biso. Voici la litière de Salomon. Et autour d'elle 60 vaillants hommes. Ok, d'abord il y a 60 vaillants hommes. Tolimbola ki makambo déjà ozongela tako yo moto ya katende pesa biso mo apoko so. 60 vaillants hommes bingambe bilombe de tumba. Des plus vaillants d'Israël. Oyi basabi ba n'importe qui ba plus vaillants d'Israël. Tous
sont armés de l'épée. Ils sont exercés au combat. Chacun porte l'épée sur sa hache. On vit des alarmes nocturnes. Il faut trôner Amen. Mission yango bitumba ya butu. Sata saka mosala butu. Alona kape ivreka na butu. Amen. Ni sana molili. Mais l'itière ça trône notamment na butu. Or butu c'est l'état de la grâce. Pour dire que la nuit est avancée, les jours approchent. Attends comme on est mort, c'est bon 8 heures mais tu as toujours la taille à butu. Et bandawa pika katango Christ akufili kona ikurusu taille grâce to bandi tango ya butu. Tango tango ekoya c'est l'enlèvement de l'église. Donc on a mukatoke. Amen. Mais si quand il y a l'itière avec que ba 60 voyages maziki, ba ngozo soza armé na épée. Le roi s'est fait une litière de bois de Liban. D'abord la carte la litière ils ont la bois de Liban. C'est-à-dire que ça c'est toyo et uti na mboka mosika mboka bapaya. OK? Il en a fait les colonnes d'argent. Makozi na ngwesa ya argent. Les dossiers d'or. Mokongo na ngwesa ya wolo dossier ça na kola na sima ya kiti ya plastique wana ndio bien dossier. Et ça ya or. Les sièges de pourpre. Peto moni pourpre pesa wana. Au milieu. Au milieu est une broderie, œuvre d'amour des filles de Jérusalem. Et c'est quand on fait des wana na sema bien ngwesa na broderie. Broderie ça va ça kana bilamba wana elingami babengi yango ezalaka amour elimbola œuvre d'amour. Amen. Côté au balio bazali kanda. Côté au tomoni et société va ya homme bazana ba épée pe basali yango na bois de Liban. Bois de Liban tomoni argent ezali or ezali pour ezali amour ezali. Ah, comment la différence c'était? Côté présence ya balio na ivoire banyama ya makasi njoko saka makasi ndio pasaka pe makasi mais côté to kutinde bato pemesike basike ni litière bazo sécuriser litière bango tu bazana ba épée na loboko pe bazana yango na boîte de Liban argent ezali or ezali pourpre ezali broderie amour bezao. Voilà, l'amour c'est la grâce. Amen. Tolipo qui 60 vraiment tolobaki nini soko soko kanga Lévitique je crois verset 3. Alors il ceux qui ont estimé motomobali mobali oya kembi. Amen. Oya sana 60 ans. Ma ko estimé na 50 cycles d'argent. C'est que chiffre est 60 les agandés à mibali. Amen. C'est-à-dire pour la sécurité à litière. Pour la regarder litière et sa capacité de mibali. Amen. C'est quoi il a été à qui sous. Dans le baki que sécurité à litière ils ont assuré n'a pas si jamais. Pour aussi baki litière ils ont d'abord comme Yesu est moko. Pour dire que bois de Liban oui ils sont comme la litière les gens c'était oyo nous avons pas su avoir un mboka ya mosika en dehors de Jérusalem. Amen. Nzambe pe kwa kita na mokili atambola na bato ali apona bato azwa pe nzete ya mosika alata nzoto ya mabele. Est-ce que mabele ezalaka na likolo? Nzambe likolo azalaka esprit mais po akita tambola na biso atia royaume na ye il faut na nzete moko ya pays moko étranger c'est-à-dire alati corps moko étranger alati nzoto ya mosuni. Ah bosimbi yango te bandeko. Vous êtes d'accord na ngai? Amen. Amen. Encore ya Christ dans la église. C'est que l'itière dans la l'église telle que tozawana. Otozome manzambe. Tozome matrone ya Nzambe. Royaume ya Jésus. Amen. Amen. C'est-à-dire c'est que l'ipé l'itière n'engeza awa église za pe trône ya Nzambe za la paix sécurisée. Amen. Sécurisée na banani 60 vaya homme.
Si le soleil dans la chiffre d'homme. Et on a dit que frère bien aimé dans ma caméra pour sécuriser l'itière moi si à côté à Kakunate. Amen. Amen. Dans l'assemblée des sœurs, l'itière peut en avoir trône et en avoir quoi c'était à terre. Amen. À pour sécuriser peut en côté. La personne qui va dire Ephésiens chapitre 4 verset 8 on dit boyer. On dit étant monté en eau. Amen. Il a amené les captifs. Il a fait des dons aux hommes et non aux femmes. Amen. Bosi mangate. C'est la tauton dans la boue vie nous sommes montés comme on le connaît à Garwe. Na bawa. Au côté ya batukuna ya libanda tea bakome. Ah, wa mwasa mataka wate. Amen. Ezali kambo ya pesa mena mibali. Voilà. Mobile zana patala akangi sentir malamu. Yoga sina lipute soki lipute katania. Amen. Po ezara rokomona pesa mobali pesa bwe. Parce que les quatre na be patale kita. Et ça va quand on va solo. Mais moi c'est là on doit attendre ma moke. Attendre moke. Yoko liboso kuna moke tango sama kufanya so lipute katania sopani si matata. Nzamba ibaka yango. Ministère ya mwasi na cuisine. Amen. Na église akombe la bisawa. Lokola losambe lokota bwana mwana wangu sura bumba lambi maboke kitoko mbika na muzumba chebi ya katikati kwa ngabibele sima losambe batatabu ana nobolia. Ate wana uganga na uzonga na sale mbi. Amen. Tamona kwa ye biso sa ko chaque jour. Neti de loi. Na okende tole so ka prière à Genèse to okende mona tole. Pour donner la marche à 14 1 l'ordre des eaux comme la souka. Amen. Tobeta kapenda be Damas chaque dimanche. Ozongi na parler bimbi penza ko li tuma kimia. Et puis ça fait ko limbo bakasa na l'église. Bate ibali aka place moko. Sako bangana. Amen. To yoka baka somo ele. E batama musa ko tele jeune poisson. Oh. Awa. Banguna bazalakao. Awa ezalaka chez de Noé. Soki liyo koti makasi ya liyo esili. Amen. Bongo kona liyo bakofanda place moko. Amen. Biso nyonso bina biso ete matiti. Amen. Kwenda kati ya arche liyo ya kimboloko. Amen. Ah, to comprendre makambo ye. Arche ya Noé ya boye. Boloko penda we na koiba fandi. Tasu boloko zo mwa somo. Ele mas kobanga te hawa makasi na kesi ile itikali kuna libanda. Na kabila wana ba église ba te ba banga kolia pa place moko. Oba kotsata na ba poisson. Okota lola te au nom de Jésus. Amen. Ata o teo sans moto. Ata o sane koko évangile oyo. Tene eko solo la te. Amen. Amen. Yango singa ya litière lobi sosat devaya homme. Bingambe. Ceux qui sont exercés au combat. Mais il faut en épée dans le quai ton aïe. On répète la parole de Dieu. Ce qui fait la force de l'être serviteur de la grandeur de l'écriture. Amen. Yango prena kama ngabate tango zalaki étudier wa kotanga cours na ya wa tangi recherche scientifique atangi soki sociologie générale atangi anthropologie atangi comptabilité so tanga tongo tipo kana kwa moté po tanga Bible problème. Donc beaucoup na biso to méditer en nuit et jour c'est la Bible. Posanga epete tango ennemi ye obimisi ennemi abangi. Amen. Yamona simba ni nani tango milimo abezo kotela nani oyo Saulo. Bible dit que toluka moto moko toluka aza d'abord fort. Aza la paix vaillant. Aza elongi kitoko. Azo parler peu bien. Aza na beauté. Ipe ayeba kobeta lindanda malamu. Yeye abeta lindanda. Aza la paix na force. Tango akoyemba milimo abelo kwa nakati na Saulo. Amen. C'est moi qui vais mettre la musique. Amen. Les gens qui ont mis la musique en dimanche, qui sont en esprit des morts, les hommes qui m'ont accompagné. Amen. Quand les gens ont été à toi, tu as qui si na mokoko na bureau na yo, na mesa ya sago pas sur tes kaka. Les gens ont dit amen wana, va pas écraser. Amen. Amen. Pourquoi la musique ils ont mettre na kitoko? Ils ont mis na milimo mabe. Donc il faut ça la fort, aux la vaillant. Oza la paix, olo ba
Par là, hier, c'est pas comme tu m'as entendu Moïse à terre. Fungwela biso makomito yo kama bomba mia bokozi na likolo. Amen. Amen. Ministère de la veste te. Et de la paix gloire te. Et ça peut dire végétarien te, mais c'est la parole. C'est l'œuvre Mosala. Aux ala héros vaillant. Mota banga gata lenga gate. Tokena motema quelque part par exemple wana tokena ye. C'est mon gabi papa na a confessé. C'est la réalité que oya zawa na zande ko ya mobali. Mais moté ministre. Papa na ana dossier moko makasi ya mais devait sanga ki mathématique et ami a repentant c'est tuninga na motema bo sambela pona ngai. To sema baye na biso mbula zomi. To boti bana misato. Mais bana nyonso wana misato daga bana mobali na ngai te. Na iba kama oka libanda. Ministre mo zo na musiko yo yene ndeko ya mobali ya sera wana. Apanike. Vraiment, ezali ni papa nini? Ngali d'être bakoza fort na faya. Écoutez de kono ya ndoto lokola mwasi ya docteur général confessé par ngabi papa. Bon habiter ngaza de projet. Ata abengi passer mambuse na ngai na confessé. A confessé bano eje na bota na bota na eje te. Na bota na na kaka na baba zi mosu na ibi di bataille na côté ici. Amen. Moteur sa faya ningana te. Alenga pete, nebi sapende konanga ya nzoto te. Amen. Il faut dans la fort et vaillant. Matin alors, c'est quand on va confesser pas naïe. Oh c'est ma bien, on occupé comme na naïe te wana dumba. Frère te alingaki. Non, monter il faut dans l'estomac. Ma personne va sacrificateur doit courir. Peka. Alia banga. Alia pe estomac. Bon ça y est patrie ne peut la cacher. Vous savez patrie. Amen. Mbanga pourquoi? Parole. Ezala. Lipeka. Mais ma charge ya bandimi. Estomac. Bomba secret ya bandimi. Poitrine. Likaka pe bandimi. Donc le colon avec Yesu makasa na ikola na poitrine ya Jésus. Mwasi ya nani ya iri. Abia na ikola alikoona poitrine ya mwasi na sike poitrine na kape bolingo. Ataki premier zola alikoona tolo na ye. C'est-à-dire que biloko il faut monter azana yango. Ah, na ngela kata makambote mais nzamba terrible. Ndako kota kuna neno kenda na trône blanc tanga mo nzamba okumbaka ngai. Bon peut-être avec ça asia na kati na lingomba. Donc mbanga azala. Monter boy bango nini? Mâchoire zala. Hein? Mâchoire épaule estomac na poitrine. Soki monter ozana ngote ozava ya omete. Zonga na ba. Amen. Paul a dit il faut dans la biloko wana. Parole. Charge ya bandimi comme mango. Ata modèle soki na otaki leloko biso na passer mambuse. Tokwesa maki lelo. Na souhaité ngote papa na ngeza c'est un exemple. A confesser yo. Loko na boka na kana passer mambuse te ou abia naisha mupata. Ana likaki na sasa ya komona yifu to kwanye libanda mais a confesser te kwa confesser. Donc t'es jeune moni mambuse na moto mabe. Moni sert na biso na ya ça de ki wana kana. C'est vrai. Azwa pirne bandi kwa mema ngoni mo dibanga batoka ba mambuse za ministre te. Obi problème za. Ndika za na lumbi apatira kana na certain na hotel. Frère kazi ale makambo lumbi ba che passer libanda. Nayo motako fake pa nayo. Naye motombe na même péché. Nayo na ça m'a fait pour le kata passer na pousse. Parce que tu manques l'amour. Dans l'estomac, ce qui te dit bongo aller na ba. Amen. Pour sécuriser l'itiel, il faut pas vaillant homme. On a la épée qui est la parole de Dieu. Boire des libas Christ en a dit nzoto. Ya mabele, ya étranger, aye pa na biso. Comment est la présence ya argent? Argent li pour la argent. Moi na taka makomi ezate, makomi eza ebele. Or eza royaume bon Nzambe. Amen. Gloire ya Nzambe. Yango wana pour présenter la royauté. Comment il veut présenter l'amour. Broderie de l'amour. Amen. C'est que les longs hommes afin dit qu'on a l'itier. Trône portatif ya grâce. Azotama on a butu. Pona ko bundela ka basantu. Pona ko yemaka ko yome
na ye akomi na meto atiki royaume na ye wana alobi akomi tiki mpe na lugwala atiki mpe kwa na chien combattant azotika tiki na yanonge atiki na buta partout royaume ya Nzambe eza partout mais il faut ezala sécuriser po bayenani bakota te banaye balukaka kaka kokota kaka bazobundisa bakota mais il faut sécurité ezala. Amen. Donc on dit différence entre trône d'ivoire c'est pour le jugement. On dit tiers et ça trône et la grâce. Amen. Nous savons pas dans la bongo. Trône et robe kiti. Amen. Et ça la trône de grâce. Mais à quoi la wana te? À quoi songa pe la trône blanc? Et qu'on a la bonne année pour la juger. Pourquoi blanc? Amen. Pourquoi blanc sur la mission au Canada Apocalypse chapitre 19 pendant la verset 11 wana. Ce que la miko c'est fait miko zalaka wana 19 11. OK. Apocalypse chapitre 19. Puis je vis les ciels ouverts. Et voici Paris un cheval blanc. Celui qui le montait s'appelle fidèle et véritable. Et il juge et combat avec justice. Amen. Mais azo juger avec justice. Amen. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Sur sa tête étaient plusieurs diadèmes. Il avait un diadème. Abetaka maladie, abetaka bondoki, abetaka sida, abetana ingabe mulele liwa pesaye. Yagona mutule plusieurs diadèmes mitole belepo yasala kamache ndili te fala ka de fete abetaka kaka. Abala champion toute catégorie. Amen. On limite bien aimé souvent les cinquantaines, il veut aussi demander mon thème en hôtel. Champion toute catégorie dans la kamamba te Nelson. Champion toute catégorie pour y liwe konyataye. Akolonga liwate. Mais Jésus de champion toute catégorie. Apeta bandoki, apeta fonori, apeta masoko, apeta minama, apeta nzimbo, apeta mamaladi. Nasuka keko pose ngaboko ya monene liwa. Alongi liwe bloqué au pas question. Sinenda kilako liwa. Troisième jour liwa. Abimi pa azana bon moitié. Amen. Amen. Tout le monde a joué à diadème na moto plusieurs couronnes. Par l'homme de Kanaï Kaka, il combat et juge avec justice. Il avait un nom écrit que personne ne connaît. Trône couleur blanche, la couleur de la justice. Amen. Ce qui au monde trône, les appels, c'est que yende akata makambo na bosembo. Asa lokolo bakuru na biso ya Afrique te. Lokolo bakuru na biso de cassation. Lokolo bakuru constitutionnel te. Aleki bakuru ba juge ya cour suprême de justice. Aleki ba juge ba cour d'appel. Aleki ba tribunal de soki de paix. Oya biso bisiko zaka na mbongo ata olongi ba kotenga bisa. Amen. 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 Menzambe akataka likambo na bosembo. Amen. Afutaka moto na moto kolandisela mosala oyo osalaki na se na moyo. Yango kengaka nyonso ozosalaka. Amen. Yende mopanga na Salomo Nzambe o. Yende akataka likambo na bosembo ye Nzambe o. Akataka likambo na bosembo ye Nzambe. Motema mosepela na yeba. Alléluia na nzembo papa. Alléluia Alléluia Alléluia. Ana yembia na nzembo papa. Alléluia Alléluia Alléluia. Oh nala babeli na iso papa yawe Nzambe o. Babeli na etula pona yawe Nzambe. Parce qu'il a consacré Jésus.
kategoria ya bandimi na kati na église. Babi frère wana za donateur pesa ya mbongo ebele. Mais au côté partout dans la deuxième bureau, troisième bureau, quatrième bureau, cinquième bureau, titre en deuxième bureau. Bate ba ebi pe makuta la kape na ye. Mais comme on a moi qui tu bien na ye. Bon mon ma frère, il faut te protéger bango, faut mon niveau. To garder bango ebi tano to fuwe lu bana liboso bona ta kombo ande ko na te. To bandika na musala ka mwandele mwana pas. Pour la première frère wana sombeli bazana ba mbongo ebele mbongo pendant ya sol. Sombeli sont amplificateur banini tout ça a tout se peli tout ça moi frère à moyen. C'est ça qui tombe moi frère moyen ça bien. Mais frère qui otambola mobula moni mosi ya kawe gasa baby. Comme il kolataka fi moko sombola tina me yeseni. Tobina ba toko bwaka eli banda dimanche. Mais oyoka ba coup de téléphone. Kaka na bate assemblée de cette. Mais puis nous avons des petits. Mon toi, c'est lui na moi église, mon chéri, banda église ya sika boy. Oti ka biloko wana. Ebi ba rigero wana boti na ngwapi banda ya lobi oyo. Toli toko bwa ka yeli banda. Ya église akokende libanda. Comme so yepe na physiquement boy, we ana no to Solomoni hein. Atala kana église ba frère ma moyen. Na boti ka ye, boy ka ko lendi sa, ko lendi se comment c'est miezali. C'est comme on dit, moi, dans un bon côté, ah, toi, frère, tellement on a 15 minutes. C'est le Ndumba, oh, le Ndumba, mon soto, salitaire, vive à Kédé. Pas dans la moyenne. Faux ministre de Dieu. Ah, ouais, il faut justice, c'est ça. Balance, c'est ça, équitable. Mon bon âge du campo, traité comme riche. Amen. Vous avez tous appelé l'esprit à Salomon. Trône blanc, il juge avec justice. Yango jwa moni tetalo batu ba sindi okata likambo basi mibale baye. Tozaki bisi baye na ndako. Bana wasu baboti. Temo azalaki te. Amen. Yo pe atako fa na trône blanc na tango wa jugement dernier mais là okata yo makambo na yo. Oh. Lelo pe na trône blanc pour l'église. Azo okata likambo na yo. Tinga basa justice. Basa lo seku. Ma combattre yo. Akokata likambo na yo na bisembo. Amen. Tomi butela kadete. Tambola kana kati ya chemin ya justice. Tout ça. Oya kai bi mwana moninga. Na koti na prophétie te. Na okende be tout droit na tirana. Apoto na prophétie ya toyesu makambo ebele. Oya bi mwana moninga na butu. Afandi na dondone butu mobimba. Metango tongo etalifa mwana soke pa mama naye. Nazana ngambo kuna tena kwa hiyo na idée déjà sur yango. Ndano bakaka ebi mwana ya moninga. Ni témoin na kati. Kaka bamwe baye na katikati ya ndako wana. Moto babebe bilongi ya bana pe azipete kosuka boni. Sangwe tambo na Israel mobimba. Oye kozala ndenge nini? Oye kosuka boni mwana kasi ya ndani. Wana baade ne pesa kina ngongana te baade ne pesa kina tango na te. Ndio meta baade ne ke watima kiana Afrique du Sud batali ba basoki na inde mama ya mwana. Problème est sérieux. Amen. Dieu a consulté roi Salomon. Aïe, il a tourné la yafande. Qu'est-ce qui s'était passé? Mais comme il a beaucoup de moi, on a gardé Benatali, ça qui m'a gardé pour m'amener faire ma camarade à Yomala. Amen. Mais vous avez partout au Kumbakaba na Nyoso, au Kumbamana et Bembe. Oh, c'est bâtard. So quand tu dis que tu vas me bonder, tu vas me moiner et Bembe. Va tout dire en boca et Bembe. Il y a pas de ma moine à examiner, ça moi en anglais. C'est lui qui a le fils et la vie. Au moins, on a eu sa bouffe à terre, après ça a été bon moi. Et ben nous au Kumbaka. Bana bakufa sinde bakimbanga ana bomoy bana bakufa sinde babukunda bakufa salisa mubutu na bambo na mubutu makasi pasala ka samba ke wabio akufi na poto akoseka après 3 jours asali frère statika na ilongela ya tena kati ya serke atinye mona kisasa rage balimbonge tinye mona kisasa ke batala ke yakopo abi menasima ke tala sekito timapeke epaza ka Yesu pia sekwa Kita na aéroport à Angers, nous avons besoin de nos cercueils à côté où il y a la tala comme ça. Pour examiner cercueil, vous avez des keko. Recherche A, on a un sabato, il y a payé à Kauna qui lui a beaucoup fait à solo.
babonga ya solo frisa jana Mobutu tata Mobutu sisi huko kumbaindi wa zamani kama mwezi ambaye tulizaki pemo amokela no kwa suki tunazambe alokuta amen Salomo atani likambo rabi likambo ndego poto kata likamboyo ila ngaga na epe ero sana ga epete vaya pa na ga epete meme na église ero ekata ga likambo celebre amen eza makanisi ya moto na yote eza utanga osoka na kaso kili sase soki na droit oyebisa makanisi non na salaka droit makanisi na opeji soki ya maître avocat soki ya magistrat de telle makanisi ya moni c'est l'article interne de la constitution ça veut montrer ah makambo ya code pénal et ça la kate amen biloko mosungu na code pénal endimisi yango mais awe endimisa mite amen amen mais na code pénal esika que soki mobali a violé fille ya moins de 18 ans moseka bakanga ye il y a aussi des filles qui violent les hommes est-ce que ça bazo violer ils sont obligés à moment malebele otalinga vakanywa na chambre papa yako sambe napona kwa tipe na kati ya losamo bio sambe tupa akose kwa kolega pe mahali makati bekakakakaka c'est tema to sambe la afunga maputa za bulungu soko mekipo bima na oganga ya kotelenga na kati na chambre mayele silio na kusante ngini ya wasiko poso agange walwatiri okuta na chambre na itenge nini leta wa kokanga yo polita kotaka ya koti na chambre na ye okota boloko ya pamba amen yango fuko na mayele bate okebaka soki babenga zaka benga yako sambe na poranga permanent de merci au compagnie quelque part toke batoni bale tokiwa omona so amoni die merci pour permanent akangi elongi osiki biba ile kiboko na malamu tuna experience makasi ya kutoa osono sakani kwa na motambo lokola koto kwa na motambo makoliko mezaki na volonté na ote peut-être okeli banda mais otaki de contrôle sala yabo osoka siagangi ya boka ngai na bosambo mezalaka président kendeka na batoni bale amen et pesa na kati l'église boyo na bopanga c'est la parole de Dieu amen ba ministre nzambe na kati na météo bokata makambo na makanisi na bino te botala pe race sociale ya moto te botala pe catégorie ya moto te zwaka mopanga amen amen mote azaka pe friase na bandimité omoni bandimi basalo bibo ya moni toto sakana bandimité modina friase ka bateite eloko ya friase ka bateite c'est la parole de Dieu nalo ke solo moto na eza parole de bandimo boy na kotere bawa ti parole ya Nzambe de lomisaka amen bon mo panga lokole yeye ya mama yakawa solution eza boye tozo kata mawa na biteni mibale yozo eteni moko oyo pazo eteni moko de sengo sala bonyo esukawa mama azalaki mwana ete yo kama na bakasi kateka mukitoko aiza peda bien kata ekaka kata mwana wakato kata ekaka kata mama alikaka mwana kabana te mote asonga kapete lingomba pe kabwana soki makambo ya tokabongisa yaka ti toke na molongo so moni mote bateke balingo na kabwa limona ko diviser église aza mosali ya Nzambe te amen wayo beke toka ta mwana bon mama yo mosusu kuna pesa biso dernière décision to sa siko oboni donc mama okimi sopo na ye ninga akanesi douleur ya Fatima abi mwana na kufa omata ye quand même azwataye na mona kataye kune pa na ye na kondima teke na mwana nga kufa ya douleur ya Fatima na ngai Salomon lo biboza mama ya dimike mwana kufa te bo pesa mama nende ye wana sango ndine kati likambo opanga donc le trône blanc c'est-à-dire que Dieu gise avec justice le lozamba représente na basali na ye akata pe likambo na yo bato bazobundisa yo innocemment samba akata likambo na yo babotola mwana nokaka pamba awa nazwi mwana kwe babotola chasse na yo babotola santé na yo babotola mayele na classe babotola mobali na yo komitungisa te Salomo azali afa na trône na ye aokata pe likambo na yo zala na confiance na Salomo wana amen zala na confiance o babotola yo wana ekozonga ata na tomosa botola kobota na yo ekozonga
abotola chasse na ye kozonga tika beta to tositokanga ye tositozwa ye tositozipa ye tositonyata ye Saloma kotema na mopanga okende liboso bakobunda yo bakoshane motinda na bakobunda ye to yete eza ye amego eneneni Saloma tene na mopanga longisina na likambo ola pambo na biso nyonso ndeko ya mwasi mpe ya mobali au nom de Jésus Christ amen.